Awa tozolakisa bino lupango oyo balabala yango oyo bato baolelaka balabala yango oyo lupango eza 6 metre et demi sur 25 donc tokota na kati awa tokoti bozomona donc bandako nyonso eza na gauche oyo bomona na gauche na biso koto oyo ti place mama zosokola wana oleki yango ndako etali biso boye tokopasola yango par deux to baluka na ndenge nsima bomona na ndenge nsima ndenge lupango ezali donc awa tozo contourner ndako oyo bomona oyo soki mutu amoni asombi la moitié to diviser yango donc ekobukama oyo nsima donc po bomona ke eza 25 mètres donc lupango eza 6 mètres et demi sur 25 donc awa toza na commune ya Lingwala entrée ya Sanef référence eza Prince Kalembelembe donc Prince Okenda Kalembelembe à partir à 24 et so côté à Sanef 24 opusani mukie donc eza musika tena makadam to robima bokomona ndenge ezali lupango eza 6 mètres sur 25 na 4 portes à locataire batiango 60 000 à discuter donc 60 000 à discuter bandako nyonso bomona na droite awa yango eza na ngambo ya mutu oyo aosomba 60 000 à discuter bomoni nde ba voisin baza wana mire ba voisin donc le pango eza na emplacement moko bien eza na quartier bien quartier moko très propre bien urbanisé ana Lingwala donc eza musika te na makadam oyo tolakisa bino kaka ba voisin kala te tobima bomona pe makambo ndenge ezali bomoni voisinage ndenge ezali donc eza quartier moko ya bien oyo okoki kotonga pe biloko na yo tozosala pe ba affaire bien okotonga ba appartement hôtel en tout cas ozala bien ozomona environnement ndenge ezali donc tozobima ti makadam donc oyo eza nzela ya raccourci donc soki tobima na lupango tozwaki gauche tolingai pe kaka tobima na makadam mais totambolaka na baparalingomba bazopesa biso mapango po tolakisa bino donc esengaka kotambola mwa mbangu mpona kozwazwa mapango donc moyen tolakisa bino banzela mosusu eza te mais nzela mosusu ya propre ezali oyo donc okobima na lupango na mutuka na yo direct obimi kuna oyo bomoni Prince Kalembelembe donc tobimi da Prince Kalembelembe so olandi ketch o ndenge ezokende ozobima na 24 donc 24 eza moins liboso à 2 minutes car on moni 24 sur otali na ngambo koto oyo otolakisa bino